Moi. Boutamabasse, qu'est-ce que c'est? Les cordonniers. Mes chers amis, les cordonniers. Mais les cordonniers est un docteur avec qui Abraham, qu'est-ce que c'est la gorge? Chers amis, vous voulez savoir ce que c'est la gorge? Chers amis, la gorge est un boulevard que les pédiatres traversent sans permis de conduire ni l'autorisation de roulage. Barnabé, dites-nous aussi, qu'est-ce que c'est l'histoire? L'histoire. Mais petite question, l'histoire est une science, est une géographie, est une mathématique qui étudie les présents et les absents. Professeur, Taisez-vous là-bas. Taisez-vous. Les enfants mal construits depuis la maternité. Donc quant à vous, si le professeur est absent, au lieu de vous taire pour vous, c'est une suite d'occasion pour déranger. Donc vous... Bonjour, citoyen maître. Moi, citoyen maître. Bonjour. Je ne suis pas un citoyen maître. Alors, bonjour, citoyen kilomètre. On ne dit pas bonjour citoyen kilomètre, mais plutôt on dit bonjour citoyen professoral. Bonjour, citoyen portefeuille. Moi, citoyen portefeuille, dites-moi un peu de Wicca. Depuis quand, Tchatch? Vous dites de Wicca? Depuis quand, Tchatch? Quoi? Même quand Bobolo, si vous voulez. Mes chers amis, ça tout pas tarder, j'attaque avec la grammaire française. Quoi? J'ai dit que la grammaire française. Nous sommes désolés. Au fait, comment êtes-vous désolé pour ça? citoyen professeur, nous ici, nos grands-mères sont déjà mortes. Ce n'est pas tout. Citoyen professeur, nos grands-mères n'ont jamais été françaises. Wallahi. Française. Mais comment ça? Plutôt de la leçon de la grammaire française. Il fallait préciser. Je vais vous le préciser, mes chers amis. Mes chers amis, vous savez très bien que la grammaire française est le titre de la langue, n'est-ce pas? Oui, n'est-ce pas? Aujourd'hui, je vais vous apprendre comment lire les alphabets. En français, il faut savoir que toutes lettres s'écrivent en majuscule et en minuscule. Prenons l'exemple de la lettre I. Il y a le grand I et le petit I. Le grand I qu'on appelle le majuscule et le petit, donc grand I petit. Suivez-moi bien, grand I petit. Mais vous faites, qu'est-ce que vous faites? Mais vous avez dit suivez. Je n'ai pas dit suivez de quitter là où vous êtes et venir vers moi. Mais plutôt suivez du verbe rester sur place et entendre avec vos oreilles. C'est Abraham qui m'a Je disais, je disais qu'il y a le grand I et le petit. Les grands qui rappellent les majuscules et les petits les minuscules. Grand I, petit, toi ça c'est quoi? Grand I, et ça? petit. Toi? Majuscule, minuscule. Toi? Iyamunen, Iyamuke. Comment ils appellent toi? Quel est ton nom? Ton nom vite. Je recommence encore. Toi? Grand I, petit frère de I. Vite. Majuscule, minuscule, majuscule, majuscule, minuscule. Toi, vite. Iyamuke! Iyamuke! Iyamunene. Iyamuke! Iyamunene. Iyamuke! Iyamunene. Donc vous venez toujours me faire danser moi. Comme vous avez dérangé, toi les tu passes devant. C'est toi le grand dérangeur. Tu me récites d'abord une récitation vite. Le mécanicien est le moteur. Maître mécanicien sur un camion malade. Tenez à sa main 1 litre d'essence. Maître moteur par l'odeur de l'essence. Luttez à peu près ce langage. Joule. Bonjour monsieur le mécanicien, que vous êtes beau, que vous me semblez belle, sans mentir sur votre combinaison, qui se rapproche à votre salité. Vous êtes le docteur des camions et des voitures malades. À ce mot, monsieur le mécanicien, les assemblées de jour, Comment ça? pour montrer son bon travail, il se jette dans les calculateurs comme piac. Laisse-moi me tomber, ça fait un mauvais mécanicien. Mes chers amis, maintenant je vais vous apprendre comment est-ce qu'on peut saluer quelqu'un en anglais. Donc la salutation en anglais. Si vous voyez quelqu'un devant vous, pour lui saluer en français, on dit bonjour. Il va te répondre. Bonjour. Attention, en anglais, on dit comme ça. Good morning. Il va te répondre Moninga good. À vous la parole. Good morning. Moninga good. How are you? Muzuriu. Bien de vous. You no do one. Vous êtes donc,
Abariou veut dire comment ça va. Mouzuriou veut dire ça va bien. C'est-à-dire veut dire prenez place. Et Yung tout le monde veut dire merci mon frère. Donc c'est un adjectif qualificatif conjugué au temps absent à l'indicatif courbé. Mes chers amis, maintenant nous allons chanter, danser, n'est-ce pas? On chante ou on danse. Bon, nous demandons à l'orchestre de s'apprêter puisque... il est là? Non, on chante déjà. On chante déjà. On chante déjà. Donc, moi, musicien. On chante déjà là-bas. On chante et puis on parle. L'orchestre est à vous. Moi, musicien. Depuis où? Donc, moi, musicien. Moi, musicien. But
Jadi, nakei, nakulanga.
Bwana mkuze na yoro kwa mboko.
Mutamba. Bala ko iman dia ko tela. Bala gai. Adita. Bala gai. Masana gai. Dani. Dia ka mutera. Yesu ko ina ga chonga dia. Awa.
pegesa mwana na yo. Namoni mpasi nalokoti ntato oyo na mwana oyo. Mwana oyo papa yakai mwana. Papa. Kala. Papa, you said a shelter when I'm good. Now I'm going to kill a woman when I got your food. Nice to make it better with our bar. I want to move about the news of that. But you're going to give him. Yes, sir. Young woman, about better move. We are going to have lived all over here. Been on the world of what I can hide. Bishop, men, I'm set up for what we're saying. Mayor, whatever you is a car. What about Okadam, my ambition? I want to move. Ukula kuyewa, bisho wana mbugo, bisho nyoto hawa nakati ya mbuka. Kalilu kulumoko. Lobela ya yoka. Kulumoko. Nitaku mema yo ibaya mkunzi muna yo. Ukene batata. Nitaku yo. Boye bama bonzo. Ibaya mbugo batata. Bosangu kende kuna, bisho hawa na mbugo yo. Zala kasiku za kende. Kuti ba kulumoko, yo bila ngelu kulubo. Moko. Naka mjambiri ngambiringa. Dolo kolomoko. Kolomoko. Moko kaka moko. Tukende baya mbugo. Je peux pas faire. Maman, je vais faire le blanc. Maman, tu dois venir. Il y a bisa John Mungaji, il y a pas de préparer mon pote. Bon, tu as pas de blanc. Tu as vu le problème pas le blanc qui a déjà mis. Il y a pas de faire. La blanc. Mais il y a des gens au terre. Ah ouais. Quel est le coup de mot? Ah oui, là vous êtes. Exactement. Mais bonsoir. Bonsoir, Exactement, on est moi. Donc c'est Ménara. C'est Ménara. Mais nous, on fait des carreaux pour ça, tata. Ah, on a. Qu'est-ce que vous faites? On a 1000 millions. Ah, le coup de mot, quoi. Voilà, on va. Il y a plus de temps pour la bonne. J'ai eu la qui te quitte. Non. Dans mon côté, la belle, le bagage, le coup de mot, il y aura des temps. On va pas comment vous la dites. Oui, mais il y a le matin. All of us. Now,
Mama, ini sana ni mbaya wa. Mama ni natimora mbaya. Ibara ye. Ani natimora mbaya. Mbaya timora ni ta. Mbaya ni ta. Bora jamani niki. Moi je suis big in a Timolaye. What? Timolaye. Mobile gani? Ika moni mobile. Moni. Ndio ngobo yako. Oyo ala wala ala wala. Ala wala ala kwete. Motema moto. Oya melipanga ya moto. Musiero no cielo. Baba mtelu. Mama. Awa maka meyani kwa. Ameka moto. Mtima ya mwana mbanga tena. Sapi moto. Mobile gani kama ni zote pela na bota mana yo. Kaka nena kolia alibani makako. Ala kwete na hiyo. Memo kola fiti ba. Ala kumante batu. Ebala Naye mobile nanga. Ebala Ebala Mobile nanga. Dabi loka matoi. Ebala Naye yo mobile nanga na za pembeni. Kama bato bawa bwana dai. Koko jambe. Ebala Naye yo mobile nanga. Motema ndoto mobimba ekomi moto. Elanga masanga ya mbila oyo basali lelo na tongo. Ebala motema ndoto mobimba ekomi moto. Elanga masanga ya mbila oyo basali lelo na tongo. Opeta tata Sano kiyo. Mobile kima mobile. Ano mana nakuleja. Oko kende. Koko tiko koko mana koko. Yo. Obiera kini. Oko tika toko kende. Bado kan. Na yo kimo sogoso. Samson Kimo sogo. Na kimo tuwaya. kima mambo Na yo kimo sogoso. Kende akakite papa. Na kimo tuwaya. kima pela mambo Na malele. Kende Na okay. oh
dari ngai. Jangan lupa buat. Mobaya itu tak boleh apa mampu mobaya. Pokok buat kamu. Na yo ke mo sogo sogo. Ke mo sogo. Na ke mo suaya ko. Kita pegang kamu. Papa kini bang. Nak mo suaya ko. Transfer. Papa. Abeking. Avec yo betam pas tirer dans tout ça. Donnez mobile. Papa kini bang. Nak mo suaya ko. Transfer.
Amiri matanga ya bila Mungu aelekani. Ana leçon hapa. Mamoni ataki Mungu aone zajo. Ati. Ndio kuye pale. Nani akokende kolukalisala ya chaku. Nani akokende kolukalisala ya chaku. Yabone esali sakanuki Sofia Beli. Yabone esali sakanuki Sofia Beli. Mobaya kene kolukalisala ya chaku. Mobaya kene kolukalisala ya chaku. Nani akokende kolukalisala ya chaku. Nani akokende kolukalisala ya chaku. Yabone esali sakanuki Sofia Beli. Yabone esali sakanuki Sofia Beli. Mobaya kene kolukalisala ya chaku. Mobaya kene kolukalisala ya chaku. Odara mekate na mulkuna dena. Kolukalisala ya chaku. Nani akokende kolukalisala ya chaku. Yabone esali sakanuki Sofia Beli. Yabone esali sakanuki Sofia Beli. Mobaya kene kolukalisala ya chaku. Kene te. Mobaya kene kolukalisala ya chaku. Nalobia kwa kena jo. Okoti mawe. Okoti mawa. Mawa kwa kena kolukalisala wa. Namale kola na la bembe na mokonti na le. Sana le na mokonti. Sana le. Sambose moko nzina beso azari na pasi. Yamona zali kokelina munda. Bona kolukalisala ya chaku. Obasari saye. Akaipawa na otutoti. Akaipawa. Abati. Bati motoni. Kanadai. Mwana nanga lisala ya chaku. Salipati po ya kozwa yango. Epongi yo tambola mutu minei. Kote yo koma kuna. Kasi ngai mosabu nazali na yango. Natambolaka te. Soki ozuki. Memanga na mokongo. Ti epai ya mokonzi mboka ye. Lokolo moko. Mwana, kuluku mosi wiwe. Ezoke le soso. Na bete bato kuna na beta yo lo kama. Wewe bono yako ba. Lokolo moko. Makele. Makele kako. Sasa na ki. Sasa na moshi mo. Sasa na mtatu. Katuka. Nani katuka? Sasa na moshi ngombe. Sasa na mtatu. Yesu
ke basiwa bakamatu munge ila yisu manianga sia wakedi amekedi kako ila otie mwana tala wanenda mubeka simani ekabusida yenge yeju kubega bo mawa sakana tura sana koko mosabo na dimi koko mosabo na dimi kasi ngai soki nazali kotambola natelemaka te koko mosabo na dimi koko mosabo na dimi kasi ngai soki nazali kotambola natelemaka te ezaleli batute komekae natelemaka te ezala mposa ya wakati nakotelema te ezala mposa ya pipi natelemaka te zala na mpo na yo na mokongo Kedika yanga na mpo na yo swako libela mwana kongati swako kongati gele mama ne tokeka yanga moko zikwadi koko mosabo na dimi koko mosabo Nakendaki koluka lisala ya sabu, nasi nakutani na
Kasi nakutani na moto ya gari na yako. Kongo na ye, Kongo Mosako. Tosepeli mingi mopaya, moye na lingaya. Tosepeli mingi mopaya, dami tula bango. Ya batio, na mboka oli sote. Lowa kuna. Usaili kamo ya boete. Wana ni kati no. Tosepeli na Kongo Mosako. Asali sakata, tata mokonzi. Na ozo kisisi. Tosepeli na Kongo Mosako. Tata mokonzi.
Na lobi boye. Muta ko bala mono yo e ya lo ba mkoko. D'accord, vous en avez de yo. Yayi makabada mbate. Nana moni bobo mani baba. Oyuka. Kwa kuwana. Ya kimi ngai. Ya kimi ngai. Luba. Ya lubi ya mbala na yeye, ya chakumi na yeye lu. Wewe bala mwana kwa. Nara. Isa sekini. Oya. Soyeka kiteba. Isa sekini. Oya. Tatawa. Oya kita wana. Jadi Papa ni kyo manga boni boy papa. Lolaka. Dara. Tatawana. Asama bi. Oya kakawana. Asani aye bana ngai na lobi mukonzo atinda kina na meme mukonzi mukonzo atinda nga na meme ra ene disala na ke bana ye tata wana lobi ako pesa ngaka ka mukila ya ngando na baba mukonzo kufa ye n'importe quoi. Si on a bien, Mukunzo a dit Nakingai, Mukilangandote. Mukunzo a dit Nakingai, Isala Yamzoko. Na yoka idingala wana ebaya baba mo kwa bana ibone kana tera. Buya enkapa. Buya bana ile demo. Ola bio mako ma. Zangi yes. Tunga. Awe. Zangi mama. Kaye tata. Nini mwana? Ozali babo sibanga bazambe yate. Sana moya te, ibe moya te. Doyoke. Kasiri kambo ya molingo, bakota pate na motema ya moto. Kosi kama moko na pona, oyo motema ekolinga. Wala. Mobali ya limoko azali koko. Emoko aboyi. Iluki mate. Ya mibale azali mopaya. Bato ya mboka baboyi. Oye na motema moko na kusani ye. Liboso na yo tata. Ekoki kolutu na mabala. Liboso na nga. Yo bali na zali te kokoto tata. Asante makira mbona susina haya. Davas asane be mungando. Ukinye mungando babo hiyo. Azana misereke tena mutuna leo. Na kupambele kolo ya na mitumba na mboko. Akona mitumba, mukonja mitumba akona confiance. Juni. Na kosi. Yo, ndawule semkuko. Bato ya mapende ke basaka fier. Atera pena na Adorula yo. Imbo matewa. Dadi. Mobile ga.
Sani. Ama. Mwana na beli. Olobi koye kona pigi. Toki diwale yasi mama moke yo beni sasa. Nela bela kikutu mama na yo tamo zaraki na likumbu ya mama na ye. Yeye mwana mama na likumbu na ye. Kaite mwe. Mobaya kende kolala, mwana petika ikata. Mobaya kende kolala, koko kutana lobi. Koko ligi kobala mwana nanga oko kutane lobe ya mokae. Mwana. Mobaya kende kolala, koko kutana lobi. Kati koko ligi kobala mwana nanga oko kutane lobe ya mokae. Awa. Aya siboywa. Aya. Munda boina kaka nina kabore kiko pesa. Olinginga na kufa, kwa libara mama na yo ali ai. Olinginga na kufa, kasaka na ngai noko na yo alaka. Olinginga na kufa, makole mana ngai jaya na yo apeka peka e. Wapi bangu Doba kasi koywe Baba mokondi Nandimi Foto sukisa Baba mokondi Nandimi Foto sukisa Wapi bangu Doba kasi koywe Naolo bana makasi Baba mawodi nandimi Foto sukisa Nandimi Foto sukisa Wapi bangu Doba dasi koywe Wapi bangu Doba dasi koywe Wapi bangu C'est sûr qu'on compte un amour,
Lokumu ya fami. Lokumu ya boka. Mobimba. Kutuna kusepela bela bala mama ngai kutuna kusepela bela bala lokumu ya tata. Lokumu ya mama. Lokumu ya fami. Lokumu ya boka. Mobimba. Maria Sade. Maman, mon cousin allait qui On a eu ça capito bato ya me coucher ba ya raisonnable. Écoute, il est mis. Bon, mais qu'est-ce que vous voulez là? La quoi vous voulez là? Vous manquez sa place. Vous avez tout mes coups d'eau. Vous avez eu quoi? Vous avez eu tout mes coups d'eau. Salut. Vous avez piqué la gagne là. Vous avez qu'à on a même ça. Mon frère, vous qui mettez? Vous comment est? Ça vous y a ça bien bien. Vous qui mettez? Vous qui mettez? Oye, que tata ama kufa. Ebunje. Ebunje. Na ke bi longo na wenje nenge matia. Ina ni kambo. Baba ye zani to. Jani sera to pe mapala. Jani. Oye bi ke bi tumbe a solution ti. Era to pe mapala da. Jani to pe matia mate. Jani. Hey,